Bana membre ya bana Congo Musolem TV. Bienvenue chez nous, bienvenue comme vous le savez. Nous avons cette habitude de donner la matière, d'exploiter la matière, de parler ensemble avec. Nabi, hein, nene, hein. Yo vraiment, makelele ozonge na raison nga mpe na comprendre yango te. Nyoso kaka po futi nyongo. Ah, Nono Madingo oza epo confiance afuti nyongo ko po tokoka nene ya te. Est-ce que afuti nyongo pe? Nene ya soki fala azalaki ya na oyo ya solo ndenge oloba yaya yo moto opesa ye kombo ya na ntango abenge yaya so azali ya na solo yo okoyo manke na réseau sociaux po abongi nzela. N'oublie pas chez nous les Africains, le grand poisson de papa, le grand poisson de maman. Pourquoi tu te trompes d'image? Kaki moyiba on est sabno mayele to ndeni. Tu as bien dit qu'il fallait sur ton grand frère. Alors toi, tu peux venir clasher sur ton grand frère sur les réseaux sociaux. Mais je suis désolée ma chère Nénéa. Eza nini yango? Kaka kofuta nyongo yango. Eh Karine, olukela biso na réseau Karine, tokoka su te. Bana école na yo. Bana lycée université na yo. Eh, yo faut ça école Karine. Okondi University. Yeah, the name of your university. Nenea. Oh, mpe na makaki na ko na klatilaki na ko. Kamaradi na yo. Yo bifala yaya. Pa biso ba bantu yaya aza nani? Ya mobali aza papa. So ozalaki yaya no propre. Okokoma na niveau wana te. Na comprendre mpo okoma na niveau wana. Mpo yango ozalaka ya mbebo. Ya ba relation. Na ya koluka oyebana na ya fali. Yango osala eloko. Mpo moni mpasi oyo yoka ya basalelaka ba emission oyo oyibaka. Nde yango mpasi fala yoki mpo na nzela ete ke yo. Nene ya kelekele nde osaleli emission yango. Ata yaya agafe benga ye na prive na telefone bosolola yango yo koklashele na tv te parce que yo komemi so famille na biso na réseau kasi omemi famille na réseau sociaux mpo loba aza ya na o famille mpe eye na réseau na nsima nene ya keleko na ya na efali o oh, nene ya totikaka bongo totikaka wana aza aigle aza moto mokie te a ah, moto ape nzambe te eh akoki kosupporte ba émotion na mpasi na ye te aclashe kaka a mutu likolo nango bana na bakolonga makila na ye te bakozaka makila na ye ata likolo eyindi ekiti babongisi toza babana ye ye mpe ozaka papa bango wi papa siliki pourquoi pas papa ni apinisaka bana na ye te papa ni asilikaka te pafali fashi pafali pafali fashi nene ya o oh. Moto abomaka su sara tola e sara yo mpena ko mongo bo bayibaka masuwa e mama ekei mokonzi copine na yo sara bokomela copine e sara koloba makambo afali te soni sara koloba makambo afali te nga grâce na yo toyebani sara tola we oyebi napekisa yo koloba makambo afali te C'est vraiment pas fallait panza yo na niki yo opanzi ya famille pupa yo kobati sawa hein banda nye ndeko na nga banda nye yo ndeko na nga te sara banda nye mpo mopanzi eza yo alors so omoni ke kuna eyindi tya batushe koto tya bakoto bakoto kaka matui ozwi minoko te super koloba te oh emisako nonsense. Moi, je sais que tu as fait de bonnes écoles, je sais que tu as étudié. Mais pourquoi tu te laisses mêler dans les bêtises? Quand internet en haut, pourquoi t'en Ma soeur, je suis désolée. Désolée. Mokonzi, yo kuna obotaka kaka bana. Tala mokili no osala awa. Yo moto ya na révolution très fâché. Eye ti na basara, eye na banenea, eye na bagrace moyibi. Grace temo, pas grace kiakuba, non. Temo nde ayibi. Eye na mbanda Sara, leketsu. Eye na bamura, eye na bajael. Vraiment, mokonzi university yaka ko gérer bana na yo po tokoka te sara mpena koloba makambo afali lisusu te vandaka mpena nie boyaka no ata moto ayeli yo boyaka loba te nasi nakota pose ekoki tobongisa na ya fali nakoma papa na bayaya nango na camarade ya fali nalingi kimia nene ya yo nde ogafe. Omoni nene ya nde bafala gafe yo mpo gafe eh, nene ya kofuta kaka nyongo moto esalo boye amata te. Kana ye biso mpena makasi namoni nakotokendaka refuge to na sisi nyongo oyo baoyeba ondosa kuta emission elongi emonana te, lelo belongi komomonana. Eh, nene ya pardon, nga conseil oye na oya, nga abangaka mote noo nalo nde baverité na bino. Yo Sara, kanga monoko mafali bana wania so oye na oya oyebi. Donc mingi alobela te, ocomprendre affaire ka Fali okanga monoko eya vie privé na ye, eya famille na ye. Bino bosokipe na musique. Eh.